Amen Bota. Amen. Amen Bandeko. Amen. C'est vrai, ils allaient pour notre tata la 4-4. Et pas m'battre parce que ma camingue yaki na mukili izalaki na difficulté mais oye na volonté na bolingo na yawe pona ko nettoyer pe pona ko bongisa balabala. Nakata ko bongisa balabala, nakata ko nettoyer. Oh nakata ko nettoyer et singeli ete to comprendre to ba volonté tata. Volonté yawe zanini. Oui, volonté na yawe na kata na salongo ningi bakomi na mukanda na Esaïe. Bakomi bien na mukanda na Esaïe. Na kata na mukanda na Esaïe baye kotalisa na 4 balobi basimitan. Balobi ete bakutana mutoyo azana capacité. Oui, na kata muto azana capacité baye kotalisa ete bakolia kwanga na bango elongo na ye. Libota amen. Amen. Babi bakolia kwanga na ye bango elongo na mutwana e baye kotalisa ete kombo ya mutwana ikolongola soni na bango. Lelo pe oyo ye komonisama deja na kati na mutoyo amonisami na capacité mutuni nde sa grandeur ayala kisipo na tina na salongo. Batu banani balobi ete bakolia kwanga na bango elongo na ye ezali ba fidèle liloba ezali basali la église loba na Nzambe
etango bayambi makambo bazwi makambo yo baza na droit ya kolakisa yango na tribu nyonso baza na droit ya kolakisa yango na ekolo nyonso baza na droit ya kolakisa yango na space nyonso na mokili mobimba nde lelo mpe toye kobelema na kati kosala salongo na kati na parking mpona kolakisa ntina na losambo ntina na losambo ezali bopeto ntina na losambo ezali verité ntina na losambo ezali habitation bato bavandi propriété esengeli ezala parce que esika poubelle esika matiti ezali esika oyo ezalaka na milimo mbindo amen o amen libota nde na kapasité wana nde na misala ya bolingo na kolakisa na verité ya losambo na communauté ya liloba mpona koya koclaircir nzela ezala malamu mpo molimo evanda esengeli propriété ezala mpo molimo evanda esengeli propriété eyeba nde kovanda kati na bato ndenge mpe lelo toye mpona kolongola matiti na kati na parking nde lelo mpe toye mpona kolakisa ete losambo evandi na kati ya losambo propriété evanda na kati ya losambo nettoyage evanda po ete kimia ekana komonisama katikati na bato amen amen libota tobundana tosala effort na kati biso tocomprendre ete kombo motu wana ekolongola so na biso na kati ya kolanda miangu mikakatano badifficulté ekolongwa à travers liloba na nzambe amen so tosimbi toli wana tosaleli yango ndekolo akozala na biso elongo na nzoto pela moko na molimo amen tozongisi matonde epa na yawe mopesi na kimi epesa kimi na mosuki na molimo libota babelemi mpona kosanjula yo volonté olukai na kati ya mokili nde esili kokóma pene na kati na libota zala nzambe na libota po ete libota bazala bana na yo bazwi nguya kokóma na kati na esika na yo bazwi makasi ya kokóma te tamusa bango na boyenge bene sala mpe libota na kati ya bakonzi na kati na esika mosala na bango mpe ekende na kimia bomoko oyeba nde kozala na kati na mosala na bango bolingo oyeba nde kovanda yawo tinda banji baprotege bango na mosuniki na molimo tosengi bongo na komisini na kati tolobi amen oboto na tata eza na bato nyonso mozwi biloko bozongisi bozala na